Nabusani liboso na yo, na maloba ya motuya, bola mosaleli biso, etindi toyemba Yesu, totali likolo penase, mosusu te lokola Yesu. Oyo tozalaki lobi. Na pamboli nzambe na bénir nzambe pona tina na tongo na lelo na komisi nkombo na mokonzi pona tina na opportunité faveur ngolu oyo asali biso ya komonana na tongo na lelo na esika na libondeli tikete nkombo na mokonzi epambolama epai nyonso tozwami. Bien-aimé kobosana te na tongo na lelo wane kotio na kati na libondeli zwa tango ya koyeba na kopartager libondeli oyo zwa tango na koyeba na koinvite ndeko moko oyo azali peut-être na phone na yo oyo azali peut-être na répertoire na yo oyo azali peut-être na liste ya groupe morobo oyo yebi invité groupe wana na tongo na lelo ete biso nyonso tutokeni na esika na libondeli na tongo na lelo nzambe akoyeba na kopambola moto moko pe akoyeba na kokutana na moto moko na mokolo na lelo tobondeli yawe na lola nkolo na nguya topamboli yo tolobi oza nzambe kolo topesi yo lokumu na tongo na lelo tonetoli bonzambe na yo. L'Éternel merci po na ngolu oyo sali biso komona na liboso la trône de gloire na yo topesi yo lokumu totomboli bonzambe na yo tobeni grandeur na yo tokumisi moneno na tongo na lelo mokonzi tika ete présence na yo ezala manifeste na bomoi na biso na tongo na lelo kombo na yo ezwa lokumu na tongo na lelo loboko na yo eleki nyonso emonisama likolo na bomoi na biso na tongo na lelo tomitiki na se na maboko na yo Moyibo Monsantu zwa contrôle ya oyo nyonso tokosala na tongo na lelo to libonde na biso na tongo na lelo to pamboli yo tolobi oza nzambe. Gloire soit rendue à Dieu balingami na pamboli nzambe na beni nzambe asali biso ngolu oyo asali biso faveur komonana na esika na libondeli na tongo na lelo libonde na biso na tongo na lelo to intitulé yango koloba ete ils seront confondus à cause de Jésus. Ils seront confondus à cause de Jésus. Voilà toujours Biblia na livre ya Luc. Toujours Biblia na livre ya Luc to likotanga 13e chapitre ya livre ya Luc to kobanda yango à partir ya 10e et 17e verset. Luc 13e chapitre à partir ya 10e et 17e verset natani makomi na nzambe. Jésus enseignait dans une des synagogues le jour du sabbat. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait aucunement se redresser. Lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit: Femme, tu es délivrée de ton infirmité. Et il lui imposa les mains. À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu. Mais le chef de la synagogue, indigné de ce que Jésus avait opéré cette guérison un jour de sabbat, dit à la foule: il y a 6 jours pour travailler. Venez donc vous faire guérir ces jours-là et non pas les jours du sabbat. Hypocrite, lui répondit le Seigneur, est-ce que chacun de vous, le jour du sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âne pour le mener boire? Et cette femme, qui est une fille d'Abraham et que Satan tenait liée depuis 18 ans, ne fallait-il pas la délivrer de cette chaîne le jour du sabbat? Tandis qu'il parlait ainsi, tous ses adversaires étaient confus et la foule se réjouissait de toutes les choses glorieuses qu'il faisait. Jésus enseignait dans une des synagogues le jour du sabbat. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit: Femme, tu es délivrée de ton infirmité. Et il lui imposa les mains.
À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu. Mais le chef de la synagogue, indigné de ce que Jésus avait opéré cette guérison un jour de sabbat, dit à la foule, il y a 6 jours pour travailler. Venez donc vous faire guérir ces jours-là, et non pas les jours du sabbat. Hypocrite, lui répondit le Seigneur, est-ce que chacun de vous, les jours du sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âne pour le mener boire? Et cette femme, qui est une fille d'Abraham et que Satan tenait liée depuis 18 ans, ne fallait-il pas la délivrer de cette chaîne le jour du sabbat? Tandis qu'il parlait ainsi, tous ses adversaires étaient confus et la foule se réjouissait de toutes les choses glorieuses qu'il faisait. Bien aimé dans le Seigneur, Bible dit kotal sabiso guérison oyo mwasi oyo azwaki epai na nkolo Yesu Masia. Bible dit mwasi oyo akutanaki na infirmité oyo pendant 18 ans. Pendant 18 ans, bien aimé dans le Seigneur. 18 ans, ils ont 18 jours, ils ont 18 mois pété, mais 18 ans. Moi, si oyo akutani na infirmité na katikati na nzoto na ye pendant 18 ans. Bible lobi kolo esuta mwa monie kolo sozala ki touché alobi na moi so alobi infirmité na yo obiki na yango. Vous êtes délivré na infirmité na yo. Bible lobi kolo so imposé maboko. Tango imposé moi so maboko, moi si oyo guérison eye na katikati na ye. Et guérison tango na katikati na ye, moi si oyo abani na kosepela pona tina na vie na ye. Mais bien aimé, chose étonnante, Biblia ezoloba ete nganga nzambe chef ya synagogue epai oyo bato bali kokende kolukelongi na nzambe. Ndako na nzambe zeli sika oyo bato bali kokende koluka lobiko. Epai bato bali kokende pona tina na ba guérison na bango. Pona kolongwa na minioko ya Satana. Bien aimé, Bible lobi chef ya synagogue a sepelité bien aimé dans le Seigneur. Comment kolo Yesu akoki na kobikisa mwasi oyo na mukolo ya saba? Donc le chef ya synagogue azopesa importance na mibeko ke no mukolo ya saba eloko mo koki na kosalema te. Asepelite po ete lolenge nini kolo Yesu abikisi mwasi oyo to a délivrer mwasi oyo na mukolo ya saba. Sabata. Kolo sabi na biso yo za hypocrite. Est-ce que bino bokozwa ba bibele na bino te? Bokene ko lesa bango te. Comment moi si oyo kolo sabi comment moi si oyo Satan a bloqué pendant 18 ans. Azala guérité. Alléluia. Alors bien ami hypocrite. Moi si oyo fille d'Abraham. Oyo Satan lia pendant 18 ans. Est-ce qu'il croit qu'on va délivrer dans mon colonel de l'autre? Nani oyo azotelemela guérison oyo ezanganga nzambe. Mubateli na iglesia ndeza ko s'opposer enfin que moi soit joie guérison te. Mais quand le sabani ko défendre moi sur lui aza fille d'Abraham. Le ko aza fille d'Abraham bien aimé, ko le sur lui aza na droit ya guérison. Mon colonioso. Toujours qu'il y a le même alignement bien aimé, toujours qu'il y a le même raisonnement, même optique. Quand l'azol ban Abraham a lobi ponatina na obéissance na yo, descendance na yo, et que posséder ma porte ya binemi na bango. Awa quand l'azol babi moi suis fille d'Abraham, oyo l'ennemi a gagné pendant 18 ans. Est-ce que lelo moi suis akoki na kobikate, moi suis akoki na kozala délivrer te? Bien aimé yoka. L'ennemi a gagné moi sur pendant 18 ans. Mais quand le sultan voyait, et c'est qui colle sur 18 ans, t'es pour moi sur oyo azwa guérison. Et c'est qui colle sur belle seconde. A monier, a pesé mbalamoko di loba kolwa ete moi si au biki na infirmité na yo. A imposer maboko, oyo nyo surtout l'ennemi a tchaki na katikati na njoto ya moi suana. Et tika ki njoto na ye. Bien aimé, l'ennemi a koki koya kotia ivre na katikati na vie ya moto.
akoki kolona nkona na ye na katikati na vie ya moto. Mais kolo saso ba bi albi kona nyonso papa aloni te, kona wana ekozala déraciné. Ne mani komona autorité ya nkolo Yesu, ne mani komona autorité ya Nzambe likolo na kona ya diable. L'autorité ya kolo likolo na porte oyo l'ennemi amemaki na vie ya mwasi oyo. Mwasi oyo diable azalaki na autorité likolo ya vie na ye pendant 18 ans, ablokaki ye. Bible dit azalaki infirme, azalaki kogumbama pendant 18 ans. Diable a appliqué autorité na ye na vie ya mwana mwasi wana. Mais kolo Yesu tango ye ezwaki ye sous 5 minutes ti autorité wana ekweyaki. Bien aimé, Nzambe azoloba na Abraham alobi postérité na yo bako posséder ba porte ya binemi na bango. Autorité oyo Kristo azalaki na yango eza autorité oyo apesi biso. Alobi na biso, voici je vous ai donné l'autorité de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toutes les forces de l'ennemi. Alobi rien ne pourra vous nuire. Na pesi bino bokonzi ya ko marcher likolo na serpent, likolo na scorpion, likolo na ba force nyonso ya ennemi et eloko moko koki na ko nuire bino te. Cela veut dire zolo barabiso. Si vous komi na porte ya diable, mema autorité oyo nga na pesi yo. Autorité wana yango ni mutu kusala makambo. Bien aimé, makambo ni sele maka awa. Apesi nga na kaka autorisation ya kutanga kombo na ye. Yo tanga kombo na ye, yo déclarer maloba na ye, nguya nyonso tu oyo efani na sima ya menace wana. Ekokwaya. Kola zo bana Abraham alobi postérité na yo posséder ba porte ya binemi na bango. Kola zo bana biso alobi voici je vous ai donné l'autorité de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toutes les forces de l'ennemi, rien ne pourra vous nuire. Mwasi oyo na ndako na Nzambe epai ye sengelaki azwe la guérison. Yango epai guérison ezokangamela ye. Bien aimé dans le Seigneur, l'ennemi a kotia porte na ye pe na kati na église. L'ennemi a kotia misala na kati na église. Ki mutu aye aza malade mais azozwa guérison te pour l'ennemi mutazo régner sika wana. Nzambe so azali ko régner sika bien aimé, bato ba ina malade, bato ne fuba bika. Bato ba ina ba problème na ngo fuba zo ba guérison na ba problème na bango. Ba iba na ba problème de délivrance fuba zo lubiko na katikati na bango. Mais quand l'ennemi a mis porte na ye aye atia ngo na katikati na église, azu autorité na ye a memi ngo na katikati na église. Bien aimé dans le Seigneur, bato bakoya mais guérison kozalate, bato bakoya mais délivrance kozalate. C'est parce que ce n'est plus Dieu qui règne dans ces lieux-là, mais c'est l'ennemi qui a tia autorité na ye na katikati na esika wana. Et kole sutanga koti na temple la bi jamais. Et ça la jour à sabbat. Et ça la jour à sabbat te o le kwa mwana aza fille Abraham azana droit ya guérison. Le kwa aza fille Abraham, l'ennemi a koki jamais na ko bloquer. Aza jamais na autorité à ko bloquer. L'ennemi na mwana nzambe moko lelo yeba pe soso la bien-aimé. Yoza fils pe yoza fille d'Abraham. Vous avez la même identité wana. Kola lobi na Abraham lobi descendance na yo. Tombe lobi descendance Abraham, bien-aimé Zayo ezanga. Et bokonzi et pesemeli biso to pikola nyonso tu o eza nzambe te. Bokonzi pesemeli biso to effacer oyo nyonso tu eza nzambe te. Kolo Yesu albina munganga nzambe lobi abenga bioza hypocrite. C'est parce que bola mobino bozulu kabasala bozo kosala batum soute bozo sala bola mwana bino moko na kati na bino. Nyama na yo soki le na besoin kolia aucun na kolesa ye. Mais lelo mutu amona likambo te guérison na katikati na vie na motoyo yozo telemela c'est parce que za mukona sabata. Entre-temps, oyo tozolobela awa aza fille d'Abraham. Alléluia. Bible bien aimé dans le Seigneur, tant on kole sazolo bandengwana, guérison ezui déjà esika na katikati na vie ya mwasi wana e bato nyonso tu oyo bazalaki wana basusu batondaki na esengo mais badiversaire bazalaki confondé. Tika ete badiversaire ya vie na yo bazala confondé. Badiversaire ya bomoi na yo bazala confondé. Badiversaire ya ndako na yo ya misala na yo ya nyonso tu ya yo oyo bazali ko s'opposer même na ebenga melono epai na Nzambe bazala confondé. Bamona misala na Nzambe na kati ya vie na yo. Bamona misala na Nzambe na lulengi na kokamwa na lulengi na bamona te na lulengi na basosola te na katikati na bomoi na yo.
Bien-aimé, Kolo alobi, ta descendance possédera la porte de ses ennemis. Posséder ma porte wana. Posséder ma porte wana. Comme ça, ba ye oyo baza ba adversaire na yo. Ba ye ba ete yo za na Nzambe. Posséder ma porte wana. Po ete ba yo baza na bazobundisa yo. Ba ye ba ete yo za na Nzambe. Posséder ma porte wana. Po ete ba ye oyo ba telemisa ba barrière. Ba telemisa ba nzete sur ba timola mabulu. Ba ye ba ete yo za na Nzambe. La postérité d'Abraham possédera la porte de ses ennemis. Alléluia. Gloire soit à Dieu bien-aimé dans le Seigneur. Tokena ko bondela Nzambe, banana ko senga Nzambe, merci. Vous avez exalté le roi des rois, vous avez bénir le prince des paix, vous avez bénir l'alpha oméga, vous avez bénir la rose du Saron, vous avez bénir le premier-né d'entre les frères, vous avez bénir l'agneau de Dieu na tongo na lelo, vous avez tombo la kombo na Yahweh, vous avez tombo la kombo na Kolo, vous avez bénir le nom de Jésus na tongo na lelo. Banana ko élever kombo wana, banana ko glorifier kombo wana. Il est ce Dieu là qui ne change jamais. Azan Nzambo ya bongwanité, Azan Nzambo ya changé té. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Bien-aimé, banana ko élever kombo na ye, banana ko glorifier kombo na ye. Na tongo na lelo, tous a ko élever le nom de Jésus, tous a ko exalter le nom de Jésus, tous a glorifier le nom de Jésus. Na tongo na lelo, il est ce Dieu là qui ne change jamais. Azan Nzambo ya bongwanité, Azan Nzambo ya changé té. Tombo la kombo na Yesu. Na tongo na lelo, tombo la kombo na Yesu, et pas ino suizwa meilleur, na tongo na lelo, tokena ko tombo la kombo na mokonzi, tokena ko exalter le roi des rois, tokena ko bénir le prince de paix, na tongo na lelo, toujours tombo la bonzambe na ye, toujours bénir grandeur na ye, na tongo na lelo, ozo bénir monene na ye, ozo kumisa bonzambe na ye, na tongo na lelo, kumisa ipoeta za Nzambe, netula ipoeta za bomoy, mopesi bomo yezaye, yende nkolo na nkembo, yende nkolo na bikamwa, yende nkolo na nguya, benime kumisa ye, exalté ye, nani akokani na nkolo na biso, ajalite ya kojalate, akotika la kojalate, libanga na talo ezaye, liziba na bomo ezaye, mioto ezongenga na tongo ezaye, azankolo na nkembo, azankolo na bikamwa, azankolo na nguya, azankolo na ilonga, alata nkembo lokole lamba, bénir ye netola ye, bénir ye exalté ye, bénir ye kumisa ye na tongo na lelo, glorifier il est ce Dieu là qui ne change jamais. Ozo senga ye merci na tongo na lelo, ozo bénir bonzambe na ye, bien-aimé tokena ko senga Nzambe merci, pona oyo nyonso asalaki, na bolali na biso, wana tolalaki bien-aimé, toyebaki te nini ezalaki kosalema, toyebaki te nini ezalaki na mon entourage na biso, yazalaki wana pona kobatela, azalaki wana pona kokenga, azalaki wana pona koprotéger, kolongola ba danger nyonso liboso bomo na biso, keni na ko senga Nzambe merci, ozo bénir le roi des rois, ozo bénir pona loboko na ye, ozo bénir pona protection na ye, ozo bénir pona monene na ye, banana ko senga ye merci, banana ko exalter na tongo na lelo, banana ko bénir na tongo na lelo, nani akokai na nkolo na biso, ajalite ya kojalate, na likolo na mabele na sena mabele, ajalite ya kojalate akotika la kojalate, mokota za lokola nkolo na biso, yende mopesi bomoy, yende nkolo na nkembo, yende nkolo na bikamwa, bien-aimé bénir na tongo na lelo, exalter na tongo na lelo, toke na komikitsa na présence na Yahweh, ozokendo belela mawa na Nzambe, na tongo na lelo, kolo ayoka yo mawa, kolo alimbisa bomoy na yo, kolo alimbisa mabunga na yo, kolo alimbisa bikweli na yo, na tongo na lelo, bien-aimé bondela, senga mawa na Nzambe, eya likolo vi na yo, senga mawa na Nzambe, eya likolo bomoy na yo, na tongo na lelo, kena kubela mawa na Nzambe, kolo alimbisa bomoy na yo, kolo alimbisa mabunga na yo, na tongo na lelo, oyo no se glorifia qui était, oyo no se pesa qui le kumute, oyo no se bénissa qui était, na tongo na lelo, miséricorde na Nzambe ya, likolo na bomoy na biso, miséricorde na Nzambe zwisika, likolo na bomoy na biso, na tongo na lelo, bien-aimé kene na kobela mawa na Nzambe ya likolo vi na yo, nyonso tu ezalaki contraire na volonté na Nzambe, nyonso ye glorifia ki Nzambe te, nyonso etatola ki bon Nzambe na ete, kolo ayoka yo mawa na tongo na lelo, kolo alimbisa bomoy na yo, alimbisa mabunga na yo, alimbisa bikweli na yo, tokena kobondela Nzambe, ba pensée nyonso ezalaki satanique
satanique, ba pensée nyonso ezalaki diabolique, ba raisonnement nyonso ezalaki satanique, kolobana na kolimbisa yango na tongo na lelo, yawe yoka biso mawa na tongo na lelo, bini mozobondela nzambe, ozomema même libota na yo, ozotika yango na maboko na nzambe, mema bana na otika bango na maboko na nzambe, mema partenaire na yotika ina maboko na nzambe, mawa na nzambe ya, mawa na nzambe mimoni sama, mawa na nzambe ya, mawa na nzambe mimoni sama, kulwa yoka mawa, kulwa limbisa bomo ina bana, kulwa limbisa partenaire na yo, alimbisa bomo ina yo, kulwa limbisa ndako na yo, bana na kubela mawa na nzambe, senga mawa na nzambe bien-aimé, bela mawa na nzambe, senga mawa na nzambe bien-aimé, bela mawa na nzambe, senga mawa na nzambe likolwa vina yo, likolwa ndako na yo, likolwa bana na yo, na tongo na lelo, senga mawa na nzambe bondela, bondela bien-aimé miséricorde nkolo, et se révéler likolwa vina yo, et se révéler likolwa bomo na yo, na tongo na lelo, toke na ko bondela nzambe, ozokendo bondela nkolo na tongo lelo, ozokendo ko implorer le son de l'agneau, banana ko implorer le son de la victoire, Bible dit sans l'effusion du sang, il y a point le pardon de péché, kenina ko beila makila, benga le son de l'agneau, makila wane peto la bomo na yo, et peto la bomo na ngai na tongo na lelo, toke na ko implorer le son de la victoire, toke na ko implorer le son de l'agneau, ozobele la makila, makilo sopana makilo etanga sur la croix de calvaire, benga makila na nkolo, dikolo bomo na yo, beila makila na nkolo, dikolo vina yo, beila makila na nkolo, makila na ilonga, makila na nguya, makila na bikamwa, makila na victoire, belela le son de l'agneau, makile peto la bomo na yo, makile sikola bomo na yo, na tongo na lelo, ozobela makila na nkolo, effacer iniquité nyonso, effacer suire nyonso, na tongo na lelo, toke na kobondela, bien mozo bondela nzambe, Christ nous a donné l'autorité de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toutes les forces de l'ennemi, alobina biso rien ne pourra nous nuire, toke na kobondela nkolo, ozozo autorité na tongo na lelo, ozako anéantir na kombo na Yesu Masia, tout ce qui n'est pas de Dieu, banana kozo autorité na tongo na lelo, banana ko anéantir nguya nyonso ya moleli, banana ko anéantir nguya nyonso satanique, banana ko anéantir nguya nyonso diabolique, banana ko anéantir tout ce qui n'est pas de Dieu, na kombo na Yesu Masia, na tongo na lelo, banana ko détruire ba force nyonso ya moleli, banana ko détruire ba force nyonso satanique na tongo lelo, ba pouvoir nyonso kokina ko s'élever, likolo bomo na yo, likolo vina yo, na tongo na lelo, bien-aimé bondela, zo autorité, banana ko bebisa, tout ce qui n'est pas de Dieu, oeza nzambete, na tongo na lelo, banana ko détruire ango, banana ko détruire ango, toke na ko bondela nzambe, na tongo na lelo, ozokendo bondela nkolo, benga loboko na nzambe, likolo vina yo, la main puissante de l'Éternel, que la main puissante de l'Éternel soit manifestée dans ta vie, loboko na kokamwa na nkolo, et mimoni sama, loboko na kokamwa na nkolo, et se révéler, likolo bomo na yo, na tongo na lelo, belela loboko na nkolo, benga loboko na nkolo, belela loboko na nkolo, likolo vina yo, likolo bomo na yo, na kombo na Yesu Masia, na tongo na lelo, belela loboko na nkolo, loboko na kokamwa, loboko na ilonga, loboko na nguya, loboko na bule, loboko na bomo, belela loboko wana bien-aimé, na tongo na lelo, loboko na nkolo Yesu, et se révéler likolo vina yo, et se révéler likolo bomo na yo, tout ce qui n'est pas de Dieu, oeza nzambete, oeza contraire na volonté na nzambe, oyekoki na koluka ko s'élever, na bomo na yo, na tongo na lelo, écoute na nguya loboko na nzambe, écoute na nguya loboko na nzambe, na tongo na lelo, toke na kobondela, ozobondela nkolo, ozobele la suprématie, grandeur, autorité, pouvoir ya nzambe, likolo bomo na yo, kolo sol bitango bozobondela, bobenga bokonjinanga, ndeko toke na kobondela, ozobele la suprématie na nkolo, grandeur na Yahweh, autorité na nkolo, pouvoir na Yahweh, likolo bomo na yo, na tongo na lelo, tout ce qui est contraire à la volonté du Seigneur, et banana ko libéré yo, et banana ko tika yo, oyo nyonso za volonté na nzambete, oyo kokina ko s'élever, na libota na yo, ne kuke na yo, et sika nyonso ezwami yo, na tongo na lelo, nguya wane kweya, na kombo na Yesu Masia, nguya wane kweya, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, tokena ko bonde la bien-aimé, ozokena ko implorer la volonté du Seigneur, likolo vina yo, la volonté de Dieu, likolo bomo na yo, mokano na nzambe, yango nde ezwe sika na tongo na lelo, benga mokano na
na nzambe belela mokano na nkolo que la volonté du Seigneur soit manifeste dans ta vie oyo no sezo salema na mokolo lelo ezala bobele mokano na nzambe ezala bobele mokano na nzambe bien-aimé bondela nzambe benga mokano na nkolo likolo avina yo na mokolo lelo le plan de Dieu yango ndezala manifeste ba projet na Yahweh yango nde mimonisa na vina yo oyo eza nzambe te oyo eza nkolo te ebebisama na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus la postérité d'Abraham possédera la porte de ses ennemis la postérité d'Abraham possédera la porte de ses ennemis tokena kobondela nzambe ozokendo bondela nkolo ozobelela loboko na nzambe likolo avina yo na tongo na lelo loboko na nzambe likolo bomoi na yo na tongo na lelo bien-aimé bondela nzambe bondela bien-aimé bondela nzambe tokena kobondela nzambe wana nkolo kotaki na tempelo pona kotea sango malamu amoni mwasi azalaki possédé na milimo mabe oyo erandaki infirmité likolo na bomoi pendant 18 ans tokena kobondela bien-aimé na tongo na lelo ozotatola ekulusu na nkolo ozotatola puissance ya ekulusu likolo bomoi na yo tatola puissance ya ekulusu na tongo lelo likolo avina yo tatola puissance ya ekulusu na tongo lelo likolo bomoi na yo bien-aimé ozobondela nkolo eloko nino l'ennemi akotisa na kati ya nzoto na yo eloko nino l'ennemi atia na kati ya nzoto na yo oyo ekanga yo captif oyo ekotisa yo na captivité oyo ekotisa yo na prison bien-aimé Bible elobi mwasi oyo pendant 18 ans akangamaki na molimo mabe oyo efandaki na kati na ye oyo l'ennemi atiaki na kati na ye na tongo na lelo belela puissance ya ekulusu bien-aimé ozobelela la puissance de la croix ozobelela nguya na ekulusu likolo bomoi na yo nguya na ekulusu likolo bomoi na yo esika oyo nkolo akomaki malédiction pona tina na bomoi na yo epai oyo atangisaki makila po ete yo bika epai oyo agerisaki yo bien-aimé na tongo lelo belela nguya ekulusu likolo na pouvoir nyonso likolo na milimo nyonso to molimo nyonso oyo l'ennemi akotisa na kati ya bomoi na yo oyo ereniaka na kati ya vina yo oyo edominaka na kati ya vina yo benga nguya na ekulusu na tongo lelo ozobelela puissance ya ekulusu bien-aimé ezala manifeste na bomoi na yo ezala manifeste na vina yo na tongo lelo tokena kobondela nzambe kolemba te bien-aimé eloko nino l'ennemi akotisa na kati ya vina yo eloko nino introduisa na bomoi na yo oyo eza makasi na ye akotisa yango na kati na yo pona kokanga yo na captivité pona kokanga yo na prison 18 ans mwasi oyo akangamaki na molimo efandaki na kati na ye ozokendo bondela na tongo na lelo bien-aimé bondela belela puissance ya ekulusu benga nguya ya ekulusu na tongo lelo que la puissance de la croix ezala manifeste na kati ya vina yo na tongo na lelo puissance ya ekulusu ezala manifeste na bomoi na yo na tongo na lelo molimo nyonso eza na kati na yo oyo afandaka na kati na yo oyo adominaka vina yo akutana na puissance ya ekulusu na tongo na lelo tokena kobondela kolemba te bien-aimé tokena kobondela ozobelela puissance ya makila Bible elobi na biso l'ennemi a été vaincu à cause du son de l'agneau ozobelela nguya makila ekota na kati na yo ekota na kati na yo ekota na kati na yo mwasi oyo molimo ekoma be ekotaki na kati na nzoto wana akangami na infirmité na ye azalaki ya kogumbama pendant 18 ans tozobondela nzambe molimo nini bakotisa na kati ya vina yo maladie nini bakotisa na kati ya vina yo oyo ekanga na kati ya captivité oyo ekanga na kati ya prison na tongo lelo ozobelela pouvoir ya makila ekota na kati na yo ekota na kati na yo règne nyonso ya ennemi domination nyonso ya ennemi na tongo lelo ozokendo pikola yango ozokendo pikola yango ozokendo pikola yango au nom puissant et glorieux de Jésus. La femme en question mwasi akangamaki na boloko ya milimo mabe bien-aimé milimo mabe reniaki na kati ya vie na ye pendant 18 ans soki kolo alekaki te alingaki kotika na maladie na ye na tongo lelo ozokende na porte nyonso ya ennemi
oya mema na kati ya vi na yo sterilité nyonso l'ennemi ya mema na kati ya bomoi na yo ete ozala stérile na vi na yo obimisa mbuma ya malamu te na kati ya bomoi na yo ozokende détruire ngo ya stérilité ozokende détruire ngo ya stérilité na vi na yo kena ko détruire ngo ya stérilité na vi na yo maloba nyonso ya stérilité oyo ezala proclamer na kati ya vi na yo oyo eza koagir na kati ya vi na yo na tongo na lelo kene na ko détruire ngo ya stérilité au nom puissant et glorieux de Jésus banana ko détruire ngo ya stérilité na kombo na Yesu Masia ozo déclarer maloba na Nzambe kola le biso est fécond to multiplier to remplir la terre ozo telemela ngo ya stérilité ozo lobete yo za Nzambe te na zo détruire misana yo na tongo na lelo toke na kobondela Nzambe bien-aimé porte ni oya ennemi achana kacha vina yo achana kacha bomo na yo pouvoir nyonso oyo telemela finance na yo ete yo mona mosolo te ete yo vivre sa misolo ozala moto akonyo kwama ozala moto aposha kotoboka toke na kobondela Nzambe na tongo na lelo bien-aimé porte nyonso tu ya ennemi oyo kanga finance porte nyonso tu ya ennemi oyo mela finance porte nyonso tu ya ennemi oyo sala molili na finance porte wana et baby sama na tongo lelo et baby sama au nom puissant et glorieux de Jésus ozo kendo bondela Nzambe ozo kendo bondela nkolo punition nyonso oyo ténèbre mema na kacha vina yo domination nyonso o l'ennemi a mema na kacha bomoi na yo règne nyonso o l'ennemi a mema na kacha vina yo misala na yeza la renverser na tongo na lelo banana ko renverser règne ya ennemi banana ko renverser pouvoir na ye banana ko renverser domination na ye na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé infirmité nini oyo l'ennemi a yenango na kacha bomoi na yo infirmité nini l'ennemi a memi na kacha vina yo autorité nini diable a memi na kacha vina yo oyo memi limitation na bomoi na yo bible bi moi soit qui a mesure ya ko ba ko se redresser te c'est parce qu'azala qui courbé azala qui a mesure ya ko ba ko se redresser te c'est parce qu'azala qui courbé nani asimbi finance na yo alobi yo se redresser te otikala bobe na pauvreté otikala bobe na kolela lela otikala bobe na minyoko belela moto na Nzambe na tongo na lelo moto nyonso géant nyonso o l'ennemi atia na katia vina yo a contrôler ka finance na yo a contrôler ka bozwi na yo na tongo na lelo géant wana yamba moto géant wana yamba faya toke na kobondela bien-aimé géant nyonso o libota etia o lobete yo veye na bango finance na bango zala toujours molili bazala bato ba nyongo bazala bato ko defa toke na kobondela bien-aimé géant wana na tongwa lelo ozo yambise faya ozo yambise moto ozo yambise faya au nom puissant et glorieux de Jésus toke na kobondela Nzambe ozo kendo bondela nkolo ozo kendo bondela Nzambe e balobi libala wana tokobebisa yango poto bebisa yango tochelie kaka mwasi pe mobali ya butu bango ba déranger libale zanga kimia toke na kobondela nkolo na tongo na lelo mari pe femme spirituelle nyonso oya tinda mana libota tata oya tinda mana libota mama pona tinda na bomo na yo en fait que yo vivre sengwa libala te na tongo na lelo bazwa fire bazwa moto bayamba fire au nom puissant et glorieux de Jésus ozobele la moto na Nzambe likolo na intervenant nyonso oya kota na mariage na yo oya fana na katikati oyo komona kayete oya zosala misala ya mwasi to mobali ya butu yambisa moto na tongo lelo ayamba fire ayamba moto ayamba fire bien-aimé bela moto na Nzambe ozobenga moto na Nzambe ozobela moto na Nzambe ozobenga moto na Nzambe na tongo lelo na tongo lelo na tongo lelo na tongo lelo moto ekita moto détruit intervenant nyonso oya kota na katia libala na yo oya kota na finance na yo oya kota na santé na yo na tongo na lelo moto ya mbrase au nom puissant et glorieux de Jésus tozokendo bondela Nzambe ozokendo bondela nkolo na tongo lelo kola mema confusion na bayini na yo kola mema confusion na ba diversaire na yo batato la bayeba ete ozana Nzambe basoso la bayeba ete
oza na nkolo ozobondela bana na kotinda molimo wa confusion likolo bayini na yo bana na kotinda molimo wa confusion na kana bango confusion elata bango bakitisa mituna se baloba ete nzambe aza nzambe baloba ete nkolo aza nkolo bien-aimé bondela tokena kobondela nzambe tokena kobondela nkolo ozokendo bondela yawe kene na kodétruire maloba nyonso oye mema infirmité maloba nyonso oye loba maka ya molili oye zoloba mana butu wana yolali bango bazoloba maloba wana balobi ete ye akobongaka te totiki ye infirme ya libela na finance na ye na santé na ye na nyonso tu ya ye eloko moko ko se redresser nango ezali te kende na kodétruire maloba wana maloba ezoloba mana batata mwasi maloba ezoloba mana banoko maloba ezoloba mana bakoko maloba ezoloba mana bapapa pe bamama ya molili toke na kobondela ozokendo renverser maloba wana na tongo na lelo ozokendo renverser maloba wana au nom puissant et glorieux de Jésus maloba nyonso oye mema infirmité na kacha bomo na yo maloba nyonso oye mema ba limitation na nyonso tu ya yo ozokendo bondela nzambe maloba nyonso oye zokanga lumière na nkolo etempole na nzambe yo mona yango te na tongo na lelo ozokendo détruire maloba wana ozokendo renverser nguya na yango na kombo na Yesu Masia banda na ko renverser nguya nyonso oye zana sima na maloba ya molili oye zolobama oye lobama likolo vina yo likolo bomo na yo banana ko renverser yango banana ko renverser yango banana ko renverser maloba wana na kombo eleki ba kombo nyonso au nom puissant et glorieux de Jésus ozobonde na tongwa lelo tokeno ozobonde la bien-aimé ozobe la moto na nzambe et consumer ba sacrifice nyonso diabolique ba sacrifice nyonso tout satanique ba sacrifice nyonso oyezo salema contre vina yo enfin que yo mona pole na nzambe te enfin que yo vivre na situation ya molili ozokendo bonde la nzambe sacrifice nyonso oye salema ka contre kombo na yo oye salema ka contre bozwi na yo oye salema ka contre ndako na yo contre foyer na yo ozobele la moto na nzambe et consumer sacrifice wana et consumer na ba sacrificateur wana na kombo na Yesu Masia bele la moto na nzambe benga moto na nzambe ba sacrifice nyonso oyezo salema na molili ba sacrifice nyonso oye tekisa libota oye tekisa famille oye tekisa bana nyonso ba sacrifice wana lelo eyamba moto na tongwa lelo eyamba faya na tongwa lelo bien mozo tinda moto même na sacrificateur oye bazali ko utiliser ba sacrifice diabolique satanique bela moto na nzambe moto elanda bango na tongwa lelo moto ya mbrase bango na tongwa lelo ba sacrifice nyonso diabolique oyezo salema na bitumbelo ya molili oyezo salema na bitumbelo satanique toke na kobondela ozobondela nkolo ozobelela moto na nzambe ekena ko détruire tel diabolique satanique nyonso olennemi atia na katikati na bomo ina bana na bato olennemi atia na sika bana bato bakofandaka enfin que ya salamisa na ye enfin que ya communiquer toke na kobondela nzambe tel satanique nyonso wapepa ibe invocation ben incantation yo salemela pona tina na komema ba difficulté komema ba molili na via bana na bato botel wane yamba fire e yamba moto na tongwa lelo e yamba fire na tongwa lelo et cette fille aza fille Abraham diable a tenir pendant 18 ans gumba ye pendant 18 ans azwa autorité likolo via moi sur pendant 18 ans toke na kobondela nzambe ozobele la puissance amakila na tongwa lelo likolo na autorité satanique nyonso oza appliquer na vina yo autorité satanique nyonso oza appliquer na vina yo autorité diabolique nyonso oyebatie na misala na kati ya bomo na yo bele la puissance amakila ozobenga nguya makila l'ennemi a été vaincu à cause du sang bela nguya makila bien-aimé na tongo na lelo bela nguya makila benga nguya makila autorité satanique nyonso diabolique nyonso et écoute na puissance amakila écoute na nguya makila écoute na pouvoir amakila na tongo na lelo autorité satanique nyonso o l'ennemi a mema na libota o l'ennemi a mema na vina yo o l'ennemi a mema na ndako na yo e moto ekita autorité satanique wane yamba fire au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé tozo bondela nzambe agent nyonso oyo batia pepe na yo po ya veiller
et infirmité wana ezo demere. Bien-aimé, alléluia, yoka. Ah, lolenge bibelo bibange na nzambe bali ko camper bali tout autour ba bazali ko bakobanga nzambe pona kolongola bango na ba danger eza lolenge moko bien-aimé. L'ennemi pa ko tchaka ba jana ye ba veiller enfin que likamuna bango umela ozokendo bondela nkolo démon nyonso serpent nyonso oyaza penepe na yo o diable atia ye po ya veiller talaka soki likamuna bango umela ozobela moto na tongwa lelo ba yamba fire moto no so aza penepe na yo azala visible azala invisible moto ezoye na tongwa lelo moto eyamba na tongwa lelo na kombo na Yesu Masia banana ko posséder ba porte bien-aimé ozokendo zo autorité zo maintenant autorité oyo kolo so pesio banana ko mettre en application banana ko mettre autorité na nkolo na application na tongo na lelo makomi le but à postérité possédera la porte de ses ennemis que le sol voici je vous ai donné l'autorité de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute force de l'ennemi. Bien-aimé, tokena kobonde la nzambe, ozozo autorité, likolo na nyonso tout, ozo s'élever likolo vinayo, na tongo na lelo, nguya nyonso ozo s'élever. Oelingi yo kwende libosote, oelingi yo persete, oelingi yo simbate, bien-aimé ozo bonde la nzambe na tongo lelo, zo autorité likolo na yango, au nom puissant et glorieux de Jésus, tokena kobonde la nzambe, ozo kendo bonde la bien-aimé, ozo kendo bonde la contre bandoto nyonso songe nyonso yaki na katikati na pongi na yo songe nyonso yaki yo ete sepeseki motema na yo te songe nyonso yaki yo teke pai na nzambe te na tongo na lelo banana ko anile yango ozonda anile songe wana banana ko anile yango na kombo na Yesu Masia banana ko anile yango au nom puissant et glorieux de Jésus banana ko anile songe nyonso oyo ete pai na nkolo te songe nyonso oyo déclarer kufa oyo déclarer maladie oyo déclarer ben incident likolo abomoyi na yo na kombo na Yesu Masia banana ko détruire yango banana ko refuser yango banana ko annuler yango au nom puissant et glorieux de Jésus tokena ko bondela bien-aimé maloba nyonso oyo lobami na cadre ba mvutema na cadre ben incantation na cadre ben vocation maloba nyonso oyo déclarer malédiction likolo abomoyi na yo oyo lobami na nkoko epai yo mona kite oyo lobami na nkoko epai balongola kibilamba bazo ganga bazo saka tokena kobondela bien-aimé maloba nyonso lobami na monde spirituel contre vina yo po emema bamvutema na tongwa lelo kene na ko anile yango au nom puissant et glorieux de Jésus ozo renverser maloba nyonso ozo lobama na molili contre bomoinanga contre bomoina yo banana ko renverser yango na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé bondela nzambe ozo bondela nkolo ndoto nyonso oyo lobi kufa oyo lobi molele oyo lobi ténèbres banana ko renverser yango ozo déclarer tes apart na yo terre ozo déclarer tes apart na yo terre et yoko vivre okotatola monene na nzambe po ete nkolo alobi po na tina na obéissance na ye envers nga na ko délivrer ye po ete yebi kombo nanga na ko glorifier ye toke na ko bondela kolo lobi na détresse tango yoko benga ye akoya nola yo akokangola kusikola toke na ko bondela bien-aimé ozo bondela nkolo na tongo na lelo toke na ko bondela bien-aimé na tongo na lelo likambo esalema na kati ya vina yo ya wasembola loboko na ye likolo abomoyi na yo banana kobenga loboko na nkolo ozo benga loboko na nzambe na tongo na lelo loboko wana emema bikamwa na kati ya vina yo emema elonga na kati ya vina yo toke na kobondela benga loboko na nkolo likolo ya vina yo na tongo lelo likambo esalema bien-aimé likambo esalema na bomoyi na yo elonga epesame na yo au nom puissant et glorieux de Jésus ozokendo bondela moto nyonso alongolaki bilamba na butu oyo asalaki benkantation bevocation moto wana faye kita epai nyonso azwami na tongo lelo moto ekita maloba na ye bebisama misala na ye ezala détruit na tongo na lelo toke na kobondela nkolo ozokendo bondela nzambe nani oyo ayaki kuwa bize yo bien-aimé na kati ya bandoto nani oyo ayaki kuwa bize yo lokola mwasi pe mobali na butu ozokendo bela moto na nzambe moto nyonso oyo azwi manda epai na diable pona kotelemela bomoi na yo na nzela na mwasi to mobali ya butu kene na kobela moto na nzambe
moto ya mbrase pa ya zwami na tongo na lelo démon nyonso sorcier nyonso oya zoya na lolenge na mwasi to mobali na butu kake landa ye na tongwa lelo kake ya mbrase ye na tongwa lelo toke na kobondela ozubela kake na nzambe eke na ko détruire tout ce qui n'est pas de Dieu au nom puissant et glorieux de Jésus. Bien-aimé ozobondela nzambe contre ba réclamation nyonso satanique ba réclamation nyonso diabolique likolo bomo na yo likolo vina yo ba réclamation nyonso tu ya molili ya ténèbres ezala détruire na tongwa lelo ezala détruire na tongwa lelo au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus. Bien-aimé ozobondela nzambe banana komi ma journée na yo kotika yango na maboko na nkolo ya wazala maître ya journée na yo ya wazala maître ya mokolo na yo ya lelo banana komi ma journée na yo banana kotika yango na maboko na nkolo que la main puissante de l'Éternel se manifeste grandement et puissamment. Bien-aimé bondela ozobondela nkolo ozobondela bondela bien-aimé bondela bien-aimé na tongwa lelo mais ma journée na yo entre les mains de Dieu mais ma journée na maboko na nzambe mais ma journée na maboko na nkolo mais ma journée na entre les mains de Dieu mais ma journée na yo kolo mimoni sama yawa mimoni sama yawa mimoni sama yawa mimoni sama yawa mimoni sama na moko na lelo loboko na nzambe zala manifeste na kacha vina yo na mokolo na lelo la gloire de l'Éternel elanda yo na moko na lelo bela nkembo na nzambe ozobenga nkembo na nzambe benga nkembo na nzambe etambola na moko na lelo nkembo na nzambe ezala para vino na mokolo lelo bela nkembo na nzambe yo vivre nkembo na nzambe o vivre grâce na nzambe e pai nyonso yo koleka balabala nyonso kokota ndako nyonso kokota o vivre nkembo na nzambe toke na kobondela nkolo bien mozo bondela nzambe makomelo bina biso pai boche makolo na bino e pesa meli bino ozokendo bondela nzambe na tongwa lelo e pai nyonso bitambe na yo ezoniata makomi na nzambe ekokisama na bomo na yo makomi na nzambe ezwa esika na kacha vina yo makomelo be pai nyonso boche makolo na bino e pesa meli bino bien-aimé bondela ozobondela nzambe e pai nyonso ozokende ozotika yango na maboko na nkolo na tongo na lelo ndako nyonso okokota tika yango na maboko na nzambe na tongo na lelo banzela nyonso tu yoyebi tika yango entre les mains de Dieu ozodeklare ete nkolo amimonisama na kati ya vina yo na kati ya bomoi na yo kolo ase révélé grandement et puissamment toke na kobondela nzambe ozobeyela faveur imérité na nkolo faveur imérité na Yahweh faveur na nzambe ezwa esika na kati ya vina yo ezwa esika na bayebanso kokutana na bango benga faveur na nzambe ezwa esika na bomoi na yo bien-aimé faveur imérité benga nzambe benga faveur na nkolo na tongo na lelo ozobeyela faveur na nzambe toke na kobondela bien-aimé ozobeyela nkolo ozosenga Yahweh atinda ba ange na ye batambola na yo na mokolo lelo bazala na yo na mokolo lelo ba ange na nzambe bazala wana pona ko assurer protection na yo na tongo na lelo ozokendo bondela ba ange na nzambe ba camper tout autour na yo balongola ba danger nyonso balongola molili nyonso na nzela na yo na vie na yo omona poli elonga epesa mela yo na kombo na Yesu Masia toke na kobondela bini mozobela la paix de Dieu keni na kosenga kimia na nzambe na mokolo na lelo senga kimia na nzambe na kati ya vie na yo na kati ya ndako na yo na bana na yo senga kimia na nzambe l'Éternel des armées amema kimia na ye na kati ya vie na yo amema kimia na ye na bomoi na yo toke na kobondela oskuta na kimia na nzela na yo okuta na kimia nesika na mosala kimia wana obima nango na ndako pe ozonga nango ozobela kimia na nzambe que le Père de gloire se révèle na kati ya bomoi na yo na kati ya vie na yo bien-aimé bondela toke na kobondela nkolo ozobondela Yahweh le Saint-Esprit a guidé yo a directionné yo azala liboso na yo pona kosunga yo le Saint-Esprit bondela a guidé yo na mokolo lelo toke na kobondela nzambe bien-aimé ozobela Yahweh ozoloba na nkolo afungola maningisi na lola kolo afungola likolo pona vina yo afungola likolo pona bomoi na yo afungola likolo pona tena vina yo bikamwa esalemela ye toke na kobondela nkolo ozokendo bondela Yahweh
nzambe kolo asala bikamwa na bomoi na yo afongola likolo mpona ntina na vi na yo na tongo na lelo afongola likolo mpona partenaire na yo na tongo na lelo bondela bien-aimé ozobondela bien-aimé ozobondela nkolo afongola likolo mpona ntina na bomoi na yo na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus. Toujours que nous bonde la nzambe, ozotika ba moyen de transport nyonso, oyo ko utiliser na mokolo na lelo entre les mains de Dieu. Tika ba moyen de transport nyonso na maboko na nzambe, tika ba moyen de transport nyonso na maboko na nkolo. Yo komataka avion, okomataka oyo pewana, bini mimi tika na maboko na nkolo, na tongo na lelo, moyen de transport nyonso tika ngo entre les mains de Dieu. Ba responsable na yango ba badali ko kamba yango tika bango na maboko na nzambe na tongo na lelo toke na kobondela nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras kolo lobinde ngwana na kotambola na yo lolenge na tambola kina mose mokote akotelemela yo mokote akotelemela yo bini mozobonda na tongo na lelo que tes adversaires bazala confondi na tongo lelo o no sali ko s'élever ozo rappeler ye que kolo lobaki mokote akotelemela yo na kombo na Yesu Masia bien-aimé bondela tokena ko bondela nkolo ozobondela nzambe wana bana no bazali kobima na tongo na lelo bazali ko keina kelasi partenaire nazali kobima senga protection na nzambe senga protection na nzambe ezwa esika likolo na bomo na bango senga protection na nzambe ezwa esika likolo avina yo moko nyoso tuna maloba na molele nyoso tuna ba evre ya molele nyoso tu eza ténébré ezala nul sans effet likolo bomo na yo e mona na kutu na nzela na yo te na kombo na Yesu Masia toke na kobondela nzambe bine mozoke ndo bondela uzoke ndo tika bandeko nyonso oyo bazwami na kati na bopito na maboko na nzambe bandeko bazwami na kati na bopito na maboko na nzambe baza pe na ba prison tika bango na maboko na nzambe que le Seigneur de gloire amona bango le Seigneur de gloire amona bango na kombo na Yesu Masia bine mi bondela tika baza na ba prison pe na maboko na nkolo tika bango na maboko na nzambe yawa mimonisama yawa mimonisama yawa mimonisama yawa mimonisama na kombo na Yesu Masia uzukendo bonde de tika ba veuve nyonso na maboko na Yahweh tika ba veuve nyonso entre les mains de Dieu tokena ko bonde la bien mozo tika ba orphelin na maboko na nzambe na tongo na lelo yawa zala papa na bango na tongo na lelo kolwa mimonisama kolwa mimonisama kolwa mimonisama bien me tokena ko bonde la nzambe uzo mema mois décembre oyo na maboko na nkolo wane zokota biso na janvier uzo mema mois oyo entre les mains de Dieu wane komi biso na fin de l'année mema mois oyo entre les mains de Dieu que la protection de Dieu et couvrir bomo na yo et couvrir ndako na yo et couvrir bana na yo toke na kobondela nzambe beli la protection na nkolo pour na tina na mois oyo ya décembre beli la protection na nkolo pour na protection na ye bomba mbelonde za kuna beli la protection na nzambe ya wazala mo bateli ya wazala mo kengeli batake nyonso tu ya kufa batake nyonso tu ya kufa ba projet nyonso tu ya kufa ezala nul sans effet au nom puissant et glorieux de Jésus ozo bondela bien-aimé ozo couvrir bomo na na makila na nkolo couvrir bomo na makila na nkolo couvrir bomo na makila na nkolo couvrir bomo na bana na makila na nkolo couvrir bomo na partenaire na maboko na nkolo couvrir na makila na nkolo bien-aimé ozo bondela ozo be la belle la puissance à makila et couvrir bomo na yo et couvrir bana na yo et couvrir partenaire na yo na tongo na lelo be la puissance à makila bomba bino makili batela bino makili bomba bino bini me bondela zo bondela makila be la puissance à makila be la nguya makila le sang déversé sur la croix de calvaire makilo tanga sur la croix de calvaire zo bele la puissance dango be la puissance dango e bomba e batela yo e bomba e kenga yo e bombe batela libotana yo e bombe batela banana yo wana ba projet ya ennemi ali ko salema tango bali ko ya ba mona bobele nguya makila babolo bobele puissance à makila tokena kosenga nzambe merci ozo bénir kolo pona tina na tongo na lelo oza ko exalter le roi des rois pona tina na tongo na lelo pona faveur ngolu na yo asali biso na tongo na lelo kina kosenga nzambe merci banana kosenga ye merci yo le bisi moi je suis pour vous qui sera contre vous kina kosenga nzambe merci na tongo na lelo pona makambo ya minena sali na kati ya vino pe na kati ya vinanga kina kosenga nzambe merci pona bolamu ezali boso senga ye merci pour etaza
mokolo. Béni les potes à monene. Gloire soit rendue à Dieu. Balinga mito suki awa pona tina na tongo na lelo. Kombo na mokonzi pambola ma. Kombo na nkolo enetola ma. Epai nyonso tozwami na tongo na lelo. Nazondi ma ete nzambe a pamboli bomoi na yo. Nazondi ma ete likolo eza ya kufongoma pona tina na vi na yo. Nazondi ma ete nzambe azana makambo ya kitoko pona tina na bomoi na yo pe na tina na bomoi na ngai. Tikete kimia na mokonzi ezala na biso epai nyonso tokotambola. Epai nyonso tokokutama na tongo na lelo na bénir nzambe pona tina na bandeko bazana technique. Bandeko bali kove na technique enfin ke libondeli mona na pe libondeli ebondelama. Tikete nzambe apambola bino. Tikete nzambe a bénir bino. Tikete kombo na mokonzi ezwalo kombo pona tina na bomoi na bino. Alléluia, gloire soit rendue à Dieu. Nali kusenga pe merci kupambola biso no soto oyo to monani na tongo na lelo na esika na libondeli mokolo ya lelo za mokolo li pamboli bien-aimé bima na lipamboli pe zonga na lipamboli pe tatola nzambe tatola monene ye tatola grandeur na tosuki awa pona tongo na lelo ezala kinga yo bino pasteur Jean Kuntwala awa na Londres. Bye. Na Jesu ni pembeni ngai Achoyo na zangi pembeni na vi Alieso nanu masanzo lia motiema Ngango ya simbodo na sabaka komplike Lekela kama ele na ngai Yesu Yesu leki wolo na motuya Soki oyo yaka na wolo papa na ngai A décidé yo kumama yawe